Hein? Oh, botika kamboyenga ke bozoyoka bien te, hein? Batininga message ko boyoka. Donc, bino mo bomoni John Sambi. John Sambi. Ozana ninga chailo kuyi. John Sambi, John Sambi. Oh, John Sambi. John Sambi. Donc ninga zolo kaboye. Lelo moto na ndako na ngana yebite pona nini. Donc ninga zaboye John Sambi. Ngata na lobaka na bino, na lo kamena na kupupola. Ngata na lobaka na bino ke Manuela. Senaye ezalaka liquide boye bino boyo kamate. Donc on a lobaka na bino ke c'est à Jean-Robert Pleura ezalaka liquide oyo bino boyo kakangate. Bon. Ce qui c'est à Jean-Robert Pleura ezalaki liquide tendenge savon. Ndenge ni mobali. Pour vendre 4 années. Bakabondika ça fait 1 mois. Mobali déjà tikayo. Akende ko remplacer déjà na mwasi mususu. Akende ko remplacer déjà na mwasi oyo Jean-Robert Pleura. Ngata na lo balanga ke c'est na yo wana ezalaka liquide. Ezalaka liquide ya savon oyo ba lo balanga ote. Bon, ndenge ni ba ko remplacer yo au bout de 1 mois. Et mobali a ko remplacer Jean-Robert Pleura. Ayo ki le mawate. Ayebi ke yo yebani quand même. Alingaka la même 6 mois. Alingaka la même 8 mois. Tout le même 4 mois. Pourra présenter moi c'est mon sous. Mais yé azeli ata 3 mois té. Yé azali kaka 1 mois là qui c'est. Donc ça veut dire mon bali azala qui déjà ko tremper yo Jean-Robert Pleura. Ko yaka lisu na caméra to le barananga ke hamburger. Hamburger. Hamburger ndumba. Hamburger ndumba. Maman, ngandumba. Papa nanga italien tromparanga te. Ngandumba. Papa nanga italien ke na basi ebele te. Mais yo, ils sont des yo zandumba te. T'es trop fille ma fille wana après Sonia. Bango baza ndiye la visibilité à Lamborghini. Déjà la privé bango ba osenga ba pardon Sonia. Bango ba ndiye la visibilité à Lamborghini. Donc to komba na life te na ebandeli, to fika ba Brazzaville wana pardon na opesa bango visibilité belete. Bango na suka. Bango bazami kinza. Quand il a relaxé lelo yo Sonia akobela liboma soki na bengi kaka quick ako se suicider moi na mwasi wana azosala kama mama tango na koya oyokisa ka audio moko na bengi ka yo safu clean bon mona pete mona batako ya suicider ka après na kozwaka ngambo apamba donc ye wana to koloba na après déjà bani déjà koloba na bato soki nga na finge lisusu ta kolekation na direct donc tika na nibuna alingaka azwa visibilité pa nanga kanisaki soka finga kozwa visibilité po texte bilamba na ye donc tika ina biso tozana kacha biso tozana Manuela ya za start to tika ye nani kuna aluka visibilité na ntima nanga po texte pe ba chiffon na bilamba donc ye kutu azamu kinza pu pour ce que azaki mu kinza te alingaka komola bato te aloba na bato bolo bana Lamborghini soki ali ko finga te na butu awa ngape na kotika ye. Est-ce que na rando basala rango? Ça veut dire à perdre déjà. Ça veut dire à perdre. Donc John Sambi. Donc John Sambi nenga zolo bana bino de Lamborghini John Sambi akomi na bolingo. Soki to sali analyse na biso do Manuela. Ayebaki déjà que John Sambi a vu déjà moi si mususu. Yango wana Manuela yakaki aye kokosa biso maintenant tout ça l'analyse yango wana Manuela aye kokosa biso ke abimaka na mobali oyo pona nini po azokisa motema ya John Sambi. Donc John Sambi ayebisaki déjà Jean-Robert Pleura ke ngana yo esili ndenge eza boye ngana komi na copine nanga. Maintenant Manuela fallait koluka lisusu rando ezonga. Comme ça, il y a Kozokisa John Sambi, alobaki akomi kobima na César. Pour bino boyebi Manuela, soki a sola za kobima na César. Kasi déjà azoti a déjà moi ba selfie amiki, mais amena César. Mais yebi biso na kazo bima na César, biso to moni eloko moko te. Qui veut dire Manuela senga ke service na César,
Pour César a yambaye na téléphone en public, César a le banaye chéri. Comme ça, John Sambi, tango yo kango, John Sambi a zongi la ye. Maintenant, John Sambi tango yo kango, et puis si epe kanda, aïe en plein direct, aïe on lance la biso ba love na ye. Donc, ceux qui vont l'année liban à la bango, et comme il m'a kabwa vengeance sur vengeance. Maintenant, vengeance à John Sambi ya ya solo. Vengeance à Manuela, ya le kuta. Ah, ouais, comme il guerre à ma casse, hein. Guerre, ouais, comme il m'a cassé, hein. Guerre, comme il m'a cassé, hein. Ouh, vous avez la capture de quoi? Moi, que va profil Nabino. Vous avez la capture de quoi avant de faire la poupoula? Vous avez la capture de quoi avant de faire la poupoula? John Sambi. L'amour de ma vie, John Sambi. I love you, John Sambi. Eh, Manuela. Manuela, les logos là, la terre. Eh, Manuela. Manuela, John Sambi na ya kie. Manuela, John Sambi na ya kie. Papa, kie, Manuela. J'ai failli pisser dessus. En tout cas, tu es trop fort. Oh, Corinne, ma soeur chérie, tu vas bien? Tu vas bien, ma soeur? Donc, John Sambi denga zabo et John Sambi continue à love. Bon, tout ce qui est matambo, il y a love, il y a John Sambi. Tout côté n'a pas pour la. Bido moko bomoni déjà love. Love égale love. Jean-Robert pleura. Yo yé na caméra. Oyi koko sa biso. Que tout ça là, rando, tout là qui ça va meuble. Tout là qui ça, opération cuisine. Biso to zelio okini. Tozo mona oli susute, tozo yo ka oli susute. Donc il veut dire cuisine wanape ezalaki ayote. Bon, John Sambi pe atiki yo. John Sambi akomi na mwasi na ya sika. Bon, oya na caméra oya bisa biso nini. Que hamburger akosi. Cuisine ozana ngote, kosaki biso. Kosali cuisine na sika. Tolobi na yo. Kene lisusu ko filmer cuisine, o filmer na yo te. Ah, Manuela. Toko sala ondeni. Ngana yebi na mali soute hein. Parce que na komo yo ko même mawa. Parce que na boyo ko sala crise cardiaque. Parce que mobali olinga ki e makasi. Pour ezalaki motema na yo. O ezalaki bolingo na yo. Bon bolingo na yo mo vandi 4 années quand même eza ebele. Bana bayeba ki ye. Baboti na yo bayeba ki ye. Bon, mobali ngo patiki yo. Ake kozona ye mwasi mususu. Bon, okosala ndenge nini Manuela? Oyo ko mawa mami nanga. Na benga ta mami. Oyo ko mawa. Oyo ko mawa. Faut tout eza tata oyo. Tata o motastika yo makidi na ye. Ozwa tellement makidi ya tata na yo Linuela. Tata o motabebisa yo Linuela. Makidi ya tata evana tellement na sena yo. Donc mibali tango bakotaka. Ba mona kaka esprit de mort ya tata na yo, esprit ya tata na etikala na se Linuela. Yango na mobali moko azovanda na yo te. Yango na mobali moko te azobala yo. Yango na mobali moko te azomemona baboti na ye. Linuela oyebi nini okosala? Conseil na kopesa yo. Faut que le porter plainte na tata oyo. Hein? Faut que le porter plainte na tata oyo. Pour tata oyo, ce qui y a viola qui yote, ce qui a boti sa qui est mona libosote, Linuela. Jamais, au grand jamais Linuela. Olinga qui, on a malchance à boy. Conseil à Lamborghini, qui n'est porté tata aux plainte. Pour tata au motaza problème à ma crasse la vie na yo, Linuela. Parce que pour la tata oyo, Mibali tu bao tika yo ka boye. Mibali tu bazo le kaka bazo tika yo. Oh Linuela. Ozo koka kofana na mobali même pas 6 ans.
Minimum, on va dans la mibali 4 mois, 4 ans, 3 ans. L'une est là, vous allez refaire un hamburger. Oh, mais la tata na ya bali yote, mais nga, on va tata na nga zananga, l'une est là. Nga, on va tata na nga zananga. Mais yo, tala John de nga sali, l'une est là. John a tiki yo. Vous allez refaire un vrai chéri. John a koko tika nga jamais. Mais tala John a tiki yo. Et John a frappé fort. Moi, je ne pas à sapeuse. Vous montrez moi, c'est un cabo. Moi, je ne pas à sapeuse. Vous montrez. Donc, John a gagné bisota sota lokola yemo quoi. John a gagné zambalo bisota comme Manuel Azaki bisota sota te. John a gagné bisota sota. Vous montrez moi, c'est un bisota sota. Vous montrez. Dans la série de vidéo, moi, c'est un bisota sota lokola John. Donc, malheur. Moi, c'est un mot. Moi, c'est un bisota sota lokola John. Moi, c'est un mot. Moi, c'est un mot. Bomona moi sango moi sanga sota lokola John bomona bisota sota bozela bomona moi sango pe mon couche ko le quand même Manuel bomona moi sango bomona John a cause moi c'est bisota sota lokola emoko bomona John a cause mbalo sapeuse John a gagné sapeuse. Manuel Azaki sapeuse te. Yangwana John a tiki ye. Manuel Azaki sapeuse te. Yangwana John a tiki Manuela. John a gagné sapeuse. Bomona. Manuel a yeba ki kosa la sapte. Yangwana John a tiki Manuela. Bomona. Bozila bomona mwana ngope. Ah, vidéo wana za ko sauter moi si encore. John a gagné ça. Bisota sota. Lokola ye. John a gagné ça. Bisota sota. Ah, vidéo wana bazala ko sauter wana. John a gagné ça. Là, dans le vidéo, moi, si moi, ça va sauter. Le lot de une analyse, non? Le lot de ça, déjà, moi, si wana. Pour moi, si à John, il a star, na biso. Bon, c'est là. Non, écoute, les choses. Bon, moi, si à John, on va sauter. John, moi, c'est du sota. Moi, c'est du sota. Bon, c'est là. John, moi, c'est du sota. John, a mon balai bolingo. Bon, on a John à moi, c'est un mot. Osez. Ah, osez. Oh, c'est intéressant. Oh, c'est intéressant. John a gagné moi, c'est un bisota. Hein? Osez. Pourtant, on a attaqué ma vidéo. On monite John. John a gagné moi, c'est un bisota lokola. Donc, John a zongi saper. On monite John. Donc John a dit moi c'est à saper le cola bon mon John. Donc John a zo sakana souté. John a dit moi c'est à bisota le cola pour Manuel azaki bisota te. Manuel azaki moi ça zala ko ganga le cola di boma. Donc John a dit ko zo bisota. Donc John a zongi na monde na ya la sap. Bon mon John John a commis a zongi monde na ya la sap. John a zongi joie de vivre. John a dit, donc moi c'est du sota, zot pesa John Bolingo. John a cause moi c'est du sota. Tenga linga ba parti wana bomona moi c'est yango. Moi c'est du sota pe lokola mobile na ye. Bozela toke na vidéo mususu. Moi c'est du sota lokola mobile na ye. Bozela na patience, ma vidéo wana na préparer que etikali ya malgré ba les autres tikala ka pe na téléphone wana. Oh. Hey John a comme une sota. Oh yango bozela. Bomona moi c'est yango. John a que aux moi c'est sapeuse. Bomona. Fille moi azana taille hein. Maman makambo baby. Makambo baby.
John nous allons filmer même Manuel Ebele Boyete. Et John Sambien. Et John, nous allons commisser même Manuel Boyete. Moi je suis Mikolo commissaire Boye John. Et John Sambien, Mibalie. Et John Sambien, John Sambi. Ou comme quand on filme moi si au boy, même Manuel nous allons filmer Ebele Boyete. Mibale ba Congolais. Au père Manuel a toi Pamba, John Sambi, Motu Munene. John Sambi. John Sambi. John Sambi. Oh, John Sambi, John Sambi. John Sambi. John pour les autres catanagos. John on a John à moi John dengazo kumisa mwana mwasi oyo. John dengazo kumisa mwana mwasi oyo. John dengazo kumisa mwana mwasi oyo. Ou John Manuel a jamais memé na baninga na yo. John donc John yo zala ko kosa Manuel a boye. John donc yo zala ko kosa Manuel a. Oh mibali yo ande konanga soko vana mobale azo mema ona baninga na ete ko perdre temps na yote. Oh lelo ezarando te. John Sambie. Soki boke kaka na Facebook a John Sambi bokomona ndenge azosala ba direct na mwana mwasi oyo. Bozana bokoyeba ta. Oh my God. Oh my God. Oh my God, John Sambi. Oh my God, John Sambi azoni même makambo la sap. John Sambi koko zo mwasi a di sota. Tontino bomona tontino azali sota. Tontino azali sota lokola John. John a koko zo mwasi a di sota. John a koko zo biso mwasi a di sota. Hey, ni bale ba Congolais na sambo. Ouh, Linuela oh, mi bale ba Congolais. Linuela oh, mi bale ba Congolais ba zamabe. Ouh, John Sambi jamais on me m'a Manuel à la fête. John Sambi jamais on me m'a Manuel à la fête. John Sambi jamais on me m'a Manuel à la baninga na oboye ozo sala di sota. Yo zalaka ko sala di sota kana sanda kwa Manuela. Et pour moi si o John Sambi, yo zo me maina baninga na yo. Moi si ozo me maina ba fête. Hein? John Sambi. Oh my God, John Sambi, my God. My God, John Sambi. Yo jamais me m'a Manuel à la. Botia ba cœur, mi tout rouge. Bon, qu'on peut bloquer direct au thème au côté boébélé. Botia ba cœur. Botia ba cœur et belé. Et belé. Mo bangani na botia ba audio na bino na suka. Ngane nazana na Manuela. Na ko banana na bino te boza ba poids na ngata. Bolingi visibilité na nzoto na nga. Na ko tia bino na suka. Boza visibilité te na nzoto na nga. John Sambi. Donc yo John Sambi. Yo jamais me m'a Manuel na fête. Bon la sanga vidéo moko John Sambi akena na Manuel na fête. Jamais de la vie. Bon la kisanga vidéo moko ou Manuel azalaki na baninga ya John bazosala di sota jamais. John Sambi azala ko sala ka bi sota kana sada kwa Manuel amoni asali di sota. Maintenant na mona mwasi yo papa. Ozosala love makasi boy. Wow. Manuel azolela 4 années na baby sina mwana mobali yo. Manuel azosala matanga na ko sabino te 4 années à Pamba.
Manuela azosala matanga. Oh my God, Jesus. Jesus. Naza koute même na makasa ko pupola lisusu te. Pour déjà, oh déjà, ils soyons déjà. Naza koute na makasa ko pupola te, Manuela. On peut savoir déjà mawa déjà. Non, koka kutu te. Eh, mi bade ba Congolais. Otala kabino moko. Oza suna makasi te. Vraiment, John a pas dit que ba fête. Nasa suna iloko koloba te. John yo depuis ovana na Manuela okena fête te na Manuela. Depuis ovana na Manuela jamais même na baninga na yo. Hein, John Sambi. Oh my God. Manuela Zolela. Manuela. Yaga na pupula oka mamoke. Mena pupula ebelete. Ope sanga mawa. Manuela. Ah, Manuela. John Sambi. Pona nyo sali boy na ndeko na biso. John Sambi. Manuela. Omoni pani John bocha bakere belé et vidéo bazo signaler en ndenge moko. John Sambi. Omoni pona nini? Manuela oyebi pani John Sambi akimiyo. Eza pona oyo. Oza propre kaka soko leki na caméra. Poza salité. Pour moi si wana zalaka propre, maman, baye bakaye na serviette. Baye bakaye kate sika wana zo sala direct. Yango na moni John Sambi akimi yo. Po John Sambi amoni azo gagner le côté na sima na yo. Cuisine po zalaka na cuisine te. John Sambi alobi mena sala ni na mwati ya boye. Aza na cuisine te. Aza salité. Aza propre te. Abimaka solo choko. Yango na moni John Sambi balaka ko zo mwasi kuta sala ka choko makasi te. Je crois au traumatisant que John Sambi Manuela. Yangona John Sambi akimi na ye Manuela. Yangona John Sambi akimi. Pour John Sambi lobi moi na moi ça trop salité. Malgré zo pesa nga ba mbongo. Nga na kenanga. Hein? John Sambi lobi moi na moi ça trop salité nga na kenanga. Na tikiye. Moi c'est mo bibaza ko na cuisine te. Moi c'est mon bimazo lamba kaka na réchaud. John Sambi alobi te. Oyo moi c'est soki na landiye. Na kozonga ka sima. Moi c'est mon bibana keneke na ndako na ba serviette ka salité. John Sambi alobi te. Malgré zo pesa ngamo ba 300 € par chaque fin du mois mo ba 400. Te. Na kozonga ka sima. Yango wana omoni Manuela. John Sambi atiki yo. Yango no moni Manuela John Sambi azalaki déjà ko tromper na moi c'est depuis kala. Pour ce que zalaki ka bolingwa sika, ndaki a publier boité. Oh my God. Oh my God. Oyaka kokosa biso ke oyo eza cuisine na yo Manuela oyo. Oloba na biso ke oyo eza cuisine na yo. Okena na ndako ya bato. Ok, qu'on filme cuisine, on a les yoté. Bon, tu vas rebelle. Faut te dominer mes tours, tu vas direct au thé. Bon, bang à nini. Bon, bang à pona, pour la bino tout. Na ba braza, bino tout les lots. Bon, bang à nini. Hein? Nga déjà pour calmer bana. Na kena ko soma bango biloko na bango wana balinga kado bazana kaka chambre kuna na ko soma bango ba gâteau préféré na bango na lobi na bango à seule condition bon le bananga te que maman kata life. Yangona boyoka bangote. D'habitude balobananga tu fais du bruit. Ah ba lobate pona sombi bango déjà ba goûter wana balinga kama kasi. Na convaincre déjà bango. Jean Robert, yo yebisa biso que cuisine eza yo. To zeli yo o memi bisote. O sali biso sur life mususu te na kata cuisine. Donc ozo luka mbongo. Jean Robert pleura. Ozo lukambongo Jean Robert pleura. Pour ça la cuisine ya sika, pareil pour ya kolobake eza cuisine oyo. Okimi na rando. Tozo mona lisusu te.
okomi na yo na position mosusu. Oyo pe ezalaki cuisine na yo pe te. Yo Jean Robert ndenge eza boye yo olambaka na réchaud. Po yo ndako na eza na cuisine te. Olambaka na réchaud oza na cuisine te. Yango wana John Sambi akimi yo. John Sambi alobi o eza libabe na vana na mwasi moko aza na cuisine te. Mwasi moko ba servette eza salite. Mwasi moko aza kaka propre tanga bindaka na caméra. Botia ba kere belé direct ko katana. Ba mitou rouge eza ebene. To dominer bino ba mitou rouge ba bola ba mama na bino. Lelo boko lela. Ma bola ba mama na bino. Manuela. Johnson a kimi Manuela. Johnson a kimi Manuela. Johnson a kimi Manuela. Yo sala ki mariage dans binomi balé bobala la photo était. Photo motona lingaka photo yo. Photo motona lelaka photo yo. Otia baker. Mon photo motona la lelaka ngo. John Sambi. Maman a John Sambi. John Sambi pas azalaka moi douceur hein. Donc John Sambi senga ki Manuela. Mon bébé, veux-tu m'épouser? Manuela Lobby. Oui mon bébé, je vais t'épouser. Mais voyez pour l'année. Mariage en basalaka bango mi balé bade ebembe. Na katia hôtel. Bino bomona déjà. Mobala sengi fiançailles ka bino mi balé na katia hôtel. Normalement, quand ça linga sala ngonenge amemi mwana mwasi na fête balinga na ye après devant bateau atio yo atio binisi bag na ye. Donc fiançailles au binomi balé bosala ki donc fiançailles et ce qui kana nzela. Jean Robert pleura. Donc fiançailles ce qui kana nzela. Bébé tu veux m'épouser? Oui bébé je vais t'épouser. Donc fiançailles na binoyo et ce qui kana balabala. Jean Robert pleura yoza kofi nga métis kayente pardon métis kayente moi zana mobali na ye. Et Jean Robert pleura pardon nga moi zana papa na nga italien. Et Jean Robert pleura yoza mututu boye. Ne pas te se balba mututu. Linga na mope. Jean Robert bienvenue archive. Souvenir d'archive. Vraiment bon que le monde a direct tozo va ndako moko. Mobali nanga. Donc il parle de qui na cimetière. Bobana na cimetière, bo ceux qui peka na cimetière, Jean Robert pleura. Ngale na ko fingo belete na ça la yoka analyse parce que déjà mon témoin eza kozoka. Pour mon témoin déjà eza kozoka. Pour le makasi oyo on la même crise cardiaque. Donc les gens na yoka analyse. Bon li bala oyo suki wapi Manuela. Li bala oyo suki wapi. Donc Manuela batiki yo. Parce que remplaçons na moi si aza plus mon coup c'est que yo. Manuela Jean Robert pleura. Ngamo na kamwe. Mama bon mon elongi a John. Tanga zala ko le banaye. Chérie, veux-tu m'épouser? Chérie, veux-tu m'épouser? Chérie, veux-tu m'épouser? Jamais na sala life na zo mi tout rouge et belé boyen. Yo, braza biloizo. Ibola mama na yo. Ozo paniquer pour nani? On paniquer pour nani yo. Oluka ki guerre na Lamborghini non. Bonga jamais na sala ba direct na ngana zo mi tout rouge et belé boy. Yo lobi na batono que ceux qui na osala live ba yo ko signaler. Ngape na koloba na bato nga à partir de maintenant bon signala ka ba direct na e tout wana zo sala Brazzaville et ngamoko lobby nazo benga nazo déjà rendez-vous na URSAF okolapa oluki guerre non na ko yoksa bato ba audio okolapa na Lamborghini na enregistré déjà bato ba beninga kena tika yo na ko tika yo les sociétés Oyiba URSAF. Moto moko te. Akoko zwa 3 mois de vacances dans l'année. Parce que yo yiba ka URSAF. Moto sa comme yo moko zo tumbola na linga kina dose moi mokende ke bato alobi na ngana dose. Comme bozo sala mi tout rouge. Après na koleka na Manuela. Yo Brazzaville.
zala kimia nazo yoksa bato ba audio moto azana mikanda na yo za dana te dana kena ko sunga yo te po sala ba faux trafic ba mikanda bokosa URSAF yo ozana mosala ndenge na année okokozwa 3 congés et 1 mois parce que petit au trafic à mikanda petit oyebi te nana ne yuko sala faire petit au bengi bato po ba supplier nga au bengi yotini 2 personnes enregistré la 2 personnes on a petit pour na tika yo petit faut fondre la caméra na sa génuer devant Lamborghini sinon t'es petit ko perdre biloko tout dans l'état français parce que nga naza moyibi te nga na yiba l'état français te mais yo dana azana ba photocopie azana mikanda na yo wana ba sala ba trafic na enregistra pe nazana ba enregistrement tout awa donc nemo vani kuna oyebi ke Lamborghini azo beta masasi ya makasi ya tata bino bokosa kaka copain na ye aza prosenet na ye copain na aza wana batutu bayoka na internet atika bana na ye mama bana na ba koma kovanda wa bazongi ndako parce na lemi na yoka ngona matoi na bino bana na bazongi ndako bofina nga suni na benga bana nga boyoka chaque direct na bana kosala boyoka matoba mbongo bana na nga donc vous avez yoka ofina ngate bana nga bakenda na papa na bango alingaki en profiter parce que asali mingi na Afrique bon yo na kozoya après na ko fande na yo dossier na yo URSAF et que na URSAF nazo batonanga déjà à Paris lobby bazo kende nazo kende dénoncer yo après sur 24 heures faut ça la nga live faut ça génuer en plein direct yo moko ndengo vandi kuna oyebi ke Ghana moto alakisa yo kopwana pourquoi ça l'état français causant arrêt maladie au cause l'état français 3 fois donc petit ko futa bango mbonge belé nazana non na yo na numéro de téléphone na yo bako retrouver adresse na le aussitôt kaka na kombo na numéro de téléphone zala kimia vous signaler sous direct na ngate bitu rouge te guerre na ni ebalite guerre ebalite ngana o sala guerre na ote na internet petit na o sala guerre maintenant na yo na ko benga kaka URSAF nazana non na yo nazana prénom na yo nazana adresse na yo obosani tango tinanga pour rendre service comme ngana boya ko sala vaccin donc nazana adresse na yo nazana la coordonnées na tout lobinga Lamborghini na ko benga URSAF Brazzaville mobimba ba komona ngaki na komi mutema mabe parce que pona nini bo sakani tona ngana makambo lokuta ponga na yebi yote kosi ba makambo belé na direct na yo bato wana okosaki na enregistra bango peta na bengi bango tango ba ba richi to loba na yango ta kosi richi na ko yoksa bango ngo pe donc zala kimia pour l'instant na zana manuela maintenant à partir d'aujourd'hui bato na ngape alobi na bato na etanga na zakana direct ba signaler mutema na bino mabe boke ne signaler pe ya yokutu l'état français moto ba ko charger na yo mamangi azaka na mutema mabe te mina koko koma vwa mutema mabe meno pona bino pour Brazzaville mosusu alingaka sango sa vie na nga lokuta yo koma bani ko teksa bilamba yo po lingi oya ko sango sa vie na nga pa lokuta meno yo na ko mema mena na l'état français yo mena na ko mema na l'état français na zana non na yo na zana adresse na yo na ko pesa bango ba date wana okena na mboka 2 reprises en 1 mois dans l'année jamais motakozwa 2 mois de vacances plein parce que kosa ka l'état français petit et moto n'enregistre pas Ghana na zana toawa omi tuna te que cette fois-ci tango boya ko tumo la Lamborghini tango boya ko kosa Lamborghini makambo Lamborghini ko zala lokola démon tango ko linga subo ya ko samusanga lokuta ke malona ko zala plus monstre que le cabino tout ozinga nani tutu na bino te zala kan petit na zo ya epai na yo
lelo petit nako panza muzika na bino lelo bato bakomona kindoki na yo ndenge ozalaka mitema mabe ndenge bino moto bozala kotia bakombo ya bato ponga na pupola bato bozokosa nganga nazoyeba te nakotia ba audio malembe rendre bandit rendre fona mema na bino malembe akomisa olipoma yo moko ozoloba bolinganga na kufa petit oko se suicider petit oko sala life na lobby déjà na bato wana ba beninga faut sala nga life on s'agenouiller en plein direct sinon te ils savent bato wana bafutaka bato bako okofuta ba monde menene parce que monde la linga moyibi te donc kotina nga lisu bato te ba benganga oki kotina nga lisu bato te ba benganga petit o comprendre kotina nga lisu bato te na lobi na bato wana il faut s'agenouiller na Lamborghini parce que faut bino belé mais na bo banganga ce que ça genouiller ton plein life na Lamborghini faut vendre à genoux boyer ndenge maman na ya botayo faut vendre à genoux ce que vendre à genoux te petit na pesio 24 heures na zo benga